Atir. Voilà. Voilà. Va faire un mot yango quoi. Yango. Merci pour les sponsors Nabiso. Seven Stars. Ndao Kambulu. Sponsor Mogo. Vraiment merci pour la bino. Sponsor na Femi Balé. ASMC MM quoi. Merci beaucoup soutenir Evro Pena Bandai Bandivi. Neto par toujours mon abine longo. Merci. Courage. Boulanda vraiment tableau na tableau au CP là. Bye yo. Mbote na baninga nyonso o bazo kolanda ngai. Na ye po na meka ko répondre na question oyo ndeko na ngai Lumière atunaki. Apesaki 4 chansons. Yamba ngai Yambiliabel. Yeyo ya ndeko na biso Moïse Ndiye. Libala ya Aurélie Amisi. Na libala ya frère Mbota. Question ezalaki parmi les 4 chansons wapi oyo ezali nzembo ya Nzambe. Alors ce que tolobi tolanda terme oyo a utilisé par exemple dans lobi wapi oyo ya Nzambe. Oyo ezali ya Nzambe obaka ezali une chose divine. Pour ce qui est divine, c'est-à-dire ça appartient à Dieu ou ça a été créé par Dieu. Alors les 4 chansons wana ndenge eza wana ezalaki créées par les hommes. Donc directement dans ce contexte-là, les 4 chansons oyo Nzambe place wana eza te. Alors soki tozwi oyo ya Nzambe na contexte ya chanson religieuse esika wana pe je dirais il n'y a pas une chanson religieuse là-dedans. Mimba kolobake mais non oyo ya frère Mbiye aza soki chante de l'Éternel nous bolobaka toni bat bolobaka. Oh bongo oyo ya frère Mbuta parce que aza nika boyebi bayimba ba chanson religieuse. Pour na ojuger eloko neti chanson na moni ke frère abaki na biso toyoka nzembo tina suka. A partir tango yoka nzembo tina suka okoyoba fond nango eloko nini ayimbi kuna na kati. Ce n'est pas seulement pour que batie kombo ya Nzambe na kati et mo folobake eko nza chanson religieuse. Non. Une chanson religieuse eza nzembo oyo eza chanté pour la gloire de Dieu. Mais toutes les 4 chansons là, ils ont bandé mon moko, pas des chansons religieuses, mais des chansons rituelles. C'est-à-dire que ils ont bandé mon moko et koko yembama na événement moko boye. Net plus précisément ils ont mariage. Mais est-ce que toutes ces chansons là et koko yembana n'importe quel mariage? Là, je dirais non. Olandi, nzembo ya frère Mbuta. Alobi, fiancé nanga il bosso el ma dessus. Nake oya misatu. Oya misatu alobi, soki abala mondele na poto. Soko yo na mariage oya yo. Ozwi nzembo wana batie. Est-ce que yo, na circonstance oya yo,
Est-ce que fiancé on a liboso? Et t'as fait dessus? Ninga lobi oya misato. Abala mondele na poto. Est-ce que yo, ozaki na fiancé oya misato? Abala mondele na poto? Bobosizenga oya mibale na skip yango, c'est-à-dire que na sotango na lobi yango te, mais nanti bozo comprendre parce que toujours expliquer. Donc directement nzembo wana soki na tali bien na ba mariage mbele kutu nasi ko yemba manango te, hein? Parce que mutu mususu tam so pe fiancé ne ya liboso kaka ye wana abandi na yemba la mo pe abala na bango. Sko yo na banzo ba tcheli bino fiancé ya liboso elle m'a décidé et ya mibale nazo ba kutu se terminer on a bossa ni kutu oya misato nde abala mondele na photo. Est-ce que yo oza na kati ya likambo wana? Non. Omoni banzembo mususu bato balobaka ah non eza inspiration ya Nzambe tout ça. Il y a certaines chansons qui sont même pas les inspirations de Dieu. Banzembo mususu ezali donc ezali chimérique. Son habit chimérique, je voudrais dire que les banzembo mo boye ont utilisé une certaine imagination. Une imagination créatrice. Donc, oyembi eloko moko qui ne reflète même pas la réalité. De zalanangote. Mais, ou latisi yango, une certaine réalité na ndenge na yo. Na repère ça exemple, hein. Na nzembo ya naki un peu en dehors ya banzembo les 4 chansons au frère na biso pesaki naki na nzembo ya John Olo par exemple Fatouma Bineta tango zo ko décrire beauté ya mwasi quoi alobi Fatouma beauté ezali se kotonda ekomi kosopa na nga na komi se kobanga noki babotola ngai na moto ya mbongo ngako mosolo te. Nana nga sa mwana sika beauté ezo sopana. Bosubo mwana place mwasi kitoko le beauté komi ko sopana. Donc il y a une certaine imagination à créer quelque chose dans son imagination à pesi ya moneti un corps. Nazui sous extrême sous pas ya lobby. Mokolo ayaki sheba pe na mer na biso. Ndako mobimba etondi na solo ya jardin d'Eden. Batuni ye malasi kola nini ya pakola. Azongisi malasi Nzambe akabela ye. Tango abimaki misi na paradis. Mantanga ye. Sur le jardin d'Eden. Nani ngo yebi sur le jardin d'Eden ndenge ezali. Nani ngo lobaye kuna likolo pa soki pa ya Nzambe, na ngo pa ya Nzambe kuna ba miss bazalaka. Que nini concours ya ba miss ezalaka. Eza ndenge moko na ba chanson toyokaka o chanson religieuse o nini non. Donc ba chanson o nyonso wana yembami wana ezala ya Ridi, ezala ya Mbiliabel, ezala ya Frère Mbuta, ezala ya ndeko na biso Moïse plus wana nzembo moko religieuse ezate. Parce que
dans la chanson religieuse, il faut boyembe la gloire ya Nzambe, la gloire de Dieu. Voilà, nameki kosuka wana pour la journée à l'élo. Merci naba obalandi ngai. Au revoir. Voilà. Yabino ndeko ya lisusu. Artiste, styliste, modéliste, créateur. Moye kolepe molakisi. Mwana oya zali mosale pe molobe na yawe Nzambe. Yeyo. Lumière Kambolo. Umbondi ya todos. Mokolo malamo na biso banso. Merci na ba intervenant na biso nyonso. Na ba o nyonso ba pesa kata na bango pona osala so video na bango. Ya yambo to pesa kabino merci pona ezali kamo vraiment ozala na motivation, ozala na bolingo, ozala na temps. Nyonso ezape na facilité. Ebele na biso pe bazala para bazala na zolo na bino merci na bino banso bozokata na bino ya osaba video comme na Afrique, comme na Europe, comme na mokili momemba sino te topesi bino merci. Ba o nano ba s'abonner te na chaîne na biso, bo s'abonner ebele po na chaîne o to ba men fois que okoyekola awa na chaîne na biso pe okoyekuisa awa na chaîne na biso. Osenga na bino sino te merci ba bo continuer ko soutenir biso. Soutien na bino pa na biso ezali kaka kota la biso. Ko tia ba commentaire na oyo monike eza juste te to eza juste kotinda ba video na yo biso to ko poster yango. Sinon telo ko na yango eza pena vrai aide biso zango besoin. Ko partager biso. Ngana partager ka loko na monike eza na quelque chose pour nga eza na avantage. So eza na désavantage na partager na moto te na wa yebi nga yebi. Na osenga pe na yo eza le même. So moni toujours ça ba émission moi malamu que ezo éduquer ezo pesa quelque ezo bakisa quelque chose na bomoya moko na bino pour partager mo. Mais so moni que ça la ngo pene zangatina ko partager te quoi. On a pas encourager ko partager na yote. So ko sala mo peka na biso te sala na balolenge no saba ya ba vidéo ba otindelo. Merci. Si j'ai na biso to check na premier volume o ezali si j'ai le besoin de check na premier volume Tutunaki, Totolakisaki, tu chaki 4 titres. Ezaki ya Mbili ya Bel, ya Redia Miss, ya Moïse Mbiye, Pasteur Moïse Mbiye, na Frère Mbota Kamoka. Ezaki na premier volume, autre baike, Botali Sabiso, Ezaki Mbela pona mokili mobimba, to boakaki, to Botali Sabiso, Nzembo nini o ezalaki kokumisa Nzambe na kati. Sinote intervention batu nyonso balobi ke nzembo moko te ezalaki wana ezalaki ya Nzambe. Comme nzembo nyonso o toyokaki wana eza nzembo ya mokili. Le tozoloba mokili tozobona sens ke eza nzembo ime eza nzembo biso tozosala pa biso tosepela na ba feti na biso. Tosepela na ba kito al presque kutami ya esengo obiama eza nzembo moko ezate ke ya monde ezo kisa obezo ningisa trona Nzambe. Non. Toya ko tcha susu deuxième titre o ezalaki esimbite o ya Moïse Mbiye, passé Moïse Mbiye na oyo ya King Kestere mene ya Kwangolo Zonso. To chaki nzembo King Kestere menea pe to chaki nzembo ya Pasteur Moïse Mbiye o titre ngo ezaki esimbite ya King Kestere mene ezali nzela velere. Na intervention wana na moni bofande kimia silence de chef. Alors, ba silence misusu yebi koloba ke tozana réponse au pesa te pour nos juste. Ba silence misusu ezali pa ke tazoli ngata la nano nana kocha pale bozo simangana ya. Siko biso to sala système ya ba mituna misusu pesa mapona kaka une semaine. Ba mituna misusu pesa mapona 2 semaines, misusu pe pona un mois. To sala ka bongo pona moto so na facilité
atinda ba intervention na ye na vidéo auto na ba commentaire pour na biso peut ko partager yango na mokili mo pa to ba ki idée nini ezo match par rapport moto na biso ngai na point de vue na ngai na monele na ngai tellement bino to bofani na silence de chef ezo la ki sabiso oui c'est vrai que nzembo kuna ya nzambe zate mais avec une nuance nzembo King Kester ezana message ya nzambe nzembo King Kester ezana maloba o ezo zongisa yo na bonzambe soko landi yango bien eza pe comme mote isoko azi chanson wana King Kester emenea a pasoli yango a techango a bimisi biloko akati moto pa ko sosola bonzambe mais tellement comment déjà King Kester emenea a beta chako libondance ayemba afimiko bana mo aza diabolo nana ebisaki okaza diabolo yango nabi ke bozala attentif bo fongola miso na matoi mbona yango ya émission so esa réflexion toujours réfléchir na tout pona to lingi bana na nzambe ba banda ko sambela correct mwana na nzambe banda ko sepele ya solo mwana na nzambe banda ko salela nzambe pena na force ndenge Bible bike na force no nyonso na mayele na yo na motive na makasi na yo na mbongo mwana na nzambe fo salela nzambe na nyonso na ye mwana na nzambe ko za hypocrite te lokola ebele baza ba hypocrite yango réflexion eye pona eteta toko bimisa ba hypocrite no so libanda toko kosa bana na nzambe vraiment pas tozala bikelamo na nzambe na bana na nzambe un jour toko développer par rapport à bikelamo na bana na nzambe alors na mukuse na ngana kena oyo émission lelo koloba na biso eteke na banzembo o nyoso biso tuche na si titre nzembo oyo ezoteya to ekoki koteya soki bopesi yango matoi eza nzembo King Kester emene nzila velele mais so za contre ngo komitongisa te salela biso video chape na commentaire mais on na biki nzembo King Kester eza nzembo o ezolobela mamna nzambe be o ekoki koteya moto azonga na repentance soko yo wangani yango tindela biso video pesa biso ba fait ba nazo na ba titre ngana chaki botalisa biso na yango pona ngana moni King Kester menea titre na ye to chanson na ye to maloba ya titre wana soki osimbi yango malamu ki bateya yo yango na bosolo soki ezaki ngonga na yo nzambe achaki yo ndimbela nkolo wana dimanche prochain tokocha enseignement ekolia biso 2 semaines biso awawa ozala pasteur a monene to ya moke soko kotisi ba enseignement na yo to mateya na yo yeba biso toko retala yo pe toko tuno mituna par rapport mateya na yo kocha supporter biso awa tolobaka na lolenge na biso ke moye kolipe molakisi awa biso toye kolakisa pe toye koyekola c'est-à-dire soko yo moni ke oza capable au moni ke eza utile pour nous pesa mateya na ona kati ya réflexion na chaîne na biso Lumière Kambolo TV émission na biso réflexion yo welcome so pas mateya na yo mais yeba après mateya na yo tokotono mituna pas faut défendre mateya na yo olingo tinda pe ba musique ba chanson yo salisika tokoyoka ngo mais tokotuno pe mituna par rapport à chanson na yo olingo pesa biso boyebi na yo par rapport sagesse nzamba pesi yo tokoyoka yo mais tokotuno pe mituna biso to lexeke lo côté na pete to yaka koyokaka pe to yaka kotunaka pa to ko partager boyebi lo mais nzembo King Kester menea eza ba nzembo fanda na kiti yekola yango soko za na besoin aide benga pasteur na yo soki akoki ko aider yo te biso toza prêt pour na ko aider yo
komela biso na ba commentaire. Mikolo tokocha des enseignements pendant 2 semaines. Bolanda yango. So bosisi kolanda yango. Botuna mituna par rapport à enseignement obino bokolanda. Botuna mituna nyonso obino omonike bozana beso otuna yango. Pona bokoza biano na bino. Merci. Wana après 4 semaines tokoya sikoyo tokozonga na nuance ya oyo ezali sujet ya musique. Pour le moment topesi bino merci na ba intervenir ya mokili mobimba bo watinda so video na bango na ba bazoki retard autina video topesi bino 1 mois toka kozonga so sujet yango. Mais pour le moment toko pesa des enseignements oyo tokocha sima tokozonga na ba sujet ya musique susu oyo ezali numéro na biso na moto nyonso alingi atinda video na ye to intervenir par rapport ba sujet na biso numéro na biso ezali oyo 0044 na bato libanda 74 59 56 90 27 na biso bato tofani na UK ochaka 074 59 56 90 27. Thank you so much. Na bande ko banso o bazo songa biso vraiment na ba intervention na bino. Nena loba ke pona ko sala video esenga kata. Merci na bino nyonso. Na mokili mobimba ba o nyonso ba songa biso pona ba video na bango. To pesi bino merci. Ebelia kolobezalite pona lelo pona émission oyo biso tosuki awa